Luka mokapo ya 5. Mokolo moko Yesu azalaki pembeni ya laki ya Genezareti. Bato mingi batondanaki wana pe batiaki ye nkaka mpona koyoka maloba ya Nzambe. Yesu amoni babwato mibale na mokili pembeni ya laki. Bato balukaka mbisi batikaki yango mpona kosukola minyama na bango. Yesu akoti na bwato moko, bwato yango ezalaki ya Simoni. Bongo Yesu asengi Simoni mpo apusa bwato moke na mai. Yesu afandi na bwato mpe abandi koteya bato. Tango asilisi koteya alobi na Simoni, pusa bwato esika mai ezali mozindo. Bongo bobwaka minyama na bino na mai mpona kokanga mbisi. Simoni azongiseli ye, Motei, tosali butu mobimba mpe tokangi ata eloko moko te. Kasi poyo otindi boye na kobwaka minyama na mai. Bongo babwaki minyama na mai mpe bakangi bambisi mingi mpenza. Minyama na bango ebandi kopasuka. Yango wana babengi baninga na bango oyo bazalaki na bwato mosusu pona koya kosalisa bango. Baye mpe batondisi babwato wana mibale na bambisi, bongo elingaki kozinda. Tango Simoni amoni boye, akwei na mabolongo liboso ya Yesu mpe alobi, Mokonzi, longwa pene na ngai, po nazali moto ya masumu. Pamba te Simoni na bato nyonso oyo bazalaki na ye bayokaki nsomo mpenza mpona bambisi ebele oyo bakangaki. Zaki na Yohane, bana ya Zebedeyo, bango mibale baninga ya Simoni, bayokaki nsomo ndenge moko. Kasi Yesu alobi na Simoni, Kobanga te, banda lelo okoluka lisusu mbisi te, kasi bato. Bongo bamemi babwato na bango na libongo. Batiki biloko na bango nyonso mpe balandi Yesu. Lokola Yesu azalaki na mboka moko, moto moko azalaki na maladi ya maba aye. Tango amoni Yesu, akwei liboso na ye elongi na se, mpe abondeli ye, Mokonzi, soki olingi okoki kobikisa ngai. Yesu atandi loboko, asimbi ye mpe alobi, Nalingi yango, bika. Kaka na tango wana maladi ya maba esili. Yesu atindi ye boye, Koloba likambo oyo na mutu te. Kende kaka komilakisa epai ya nganga Nzambe, bongo pesa makabo lokola Moïse atindaki, mpona kolakisa na bato nyonso ete obiki. Sango ya Yesu epanzanaki bipai na bipai, pe bato mingi bazalaki kosangana mpona koyoka ye, pe mpo abikisa bango na maladi na bango. Kasi Yesu abendi nzoto mpe akei na esobe mpona kosambela. Mokolo moko Yesu azalaki koteya. Bafarize na balakisi ya mibeko bafandaki wana, bango bautaki na bamboka nyonso ya Galilea mpe ya Yudeya, mpe na Yerusalemi. Yesu azalaki kobikisa bato ya maladi na nguya ya mokonzi. Bato mosusu bamemi moto moko akufa makolo alali na mbeto. Bazalaki koluka nzela ya kokotisa ye na kati ya ndako mpe kotia ye liboso ya Yesu. Kasi bazwi esika ya kokotisa ye te mpona nkaka ya bato. Bongo bamati likolo ya ndako, batoboli lidusu mpe bakitisi ye na mbeto na ye na katikati ya bato nyonso liboso ya Yesu. Tango Yesu amoni bondimi na bango, alobi na moto ya maladi wana, Moninga, Nzambe alimbisi yo masumu. Balakisi ya mibeko na bafarize babandi komituna, Moto oyo azali nani po atiola Nzambe boye? Nani akoki kolimbisa masumu? Bobele Nzambe ye moko. Yesu ayebaki makanisi na bango mpe alobi, Pona nini bozali komituna boye? Nini eleki mpasi? Soki moto alobi, nalimbisi yo masumu, to soki alobi, telema mpe tambola. Kasi nalingi boyeba ete, mwana ya moto azali na bokonzi ya kolimbisa masumu. Bongo alobi na moto akufa makolo, Nalobi na yo, telema, kamata mbeto na yo mpe zonga na ndako. na mbala moko moto wana atelemi na miso ya bato nyonso, akamati mbeto na ye, azongi na ndako mpe azalaki kokumisa Nzambe na nzela. Bato nyonso bakamwe mpenza, bazalaki kokumisa Nzambe mpe babangaki, balobi, Lelo tomoni likambo ya kokamwa. Sima na yango Yesu abimi, mpe amoni mofutisi moko ya mpaku, kombo na ye Levi, afandi na biro na ye. Yesu alobi na ye, Landa ngai.
Levi atelemi atiki biloko na ye nyonso mpe alandi Yesu. Na nsima Levi asaleli Yesu feti monene na ndako na ye. Bafutisi mingi ya mpaku na bato mosusu bafandaki na mesa esika moko na bango. Bafarize na balakisi ya mibeko oyo bazalaki na lingomba na bango bayokaki mabe mpe balobi na bayekoli ya Yesu: mpo na nini bozali kolia mpe komela esika moko na bafutisi ya mpako na bato ya masumu? Yesu azongiseli bango alobi: bato oyo bazali na nzoto malamu balukaka munganga te, kasi bato ya maladi nde balukaka munganga. Nayaki kobenga bato ya malamu te, kasi nayaki kobenga bato ya masumu mpo babongola mitema. Bato mosusu balobi na Yesu: mbala mingi bayekoli ya Yohane na ya bafarize bamilalisaka nzala mpe basambelaka Nzambe, kasi bayekoli na yo baliaka mpe bamelaka. Bongo Yesu azongiseli bango: boni, soki bobengi bato na feti ya libala, bokoki kolalisa bango nzala ntango moto oyo abali azali na bango? Ekoki kosalama te. Kasi mokolo ezali bakolongola moto oyo abali. Bongo bato bazalaki na feti ya libala bakomilalisa nzala mokolo wana. Yesu alobi na bango lisusu lisapo oyo: moto moko te akoki kokamata kitende ya elamba ya sika mpo abamba yango na elamba ya kala. Soki asali bongo, elamba ya sika ekopasuka, mpo kitende ya sika ekokani te na elamba ya kala. Mpe moto moko te akoki kotia vino ya sika na basaki ya kala. Soki basali bongo, vino ya sika ekopasola basaki ya kala, vino ekopanzana mpe basaki ekokufa. Kasi ebongi malamu batia vino ya sika na basaki ya sika. Mpe moto moko te akolinga vino ya sika soki asi ameli vino ya kala. Pamba te akoloba, vino ya kala eleki malamu.